émission Mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bo meseni ko landa biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi ko landa biso bongo libanda ya mboka na nzila ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni ko loba émission ba yindo bula muka de koyaka o mabota mabino na tina se yoko ko luka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo kuruka mwantango moindo ze kotambola na kozanga conscience yango moindo alai na fulu yango moindo keina kolata basuva toma ya tombola na mokuse moindo mobola ya mbonzoka nde ye moto afandi na mabele yetonda nkita talantina ne sonyanzina fumukufu ke muzana panda na ngola ba ye lisusu kokoba bongo misala ya 1921 ponini te bangunza kati na religion africaine vutoka fumuki mbango ba ye lisusu kozongisa moindo na esika abungela talantina manaka mabiso mabiangani bongo baindo bola muka tokoliki aboze komone tuluku ya bato sima ngai elimboli ete toye kosolola bongo na ambassade ya Belgique toloba na bango tozali na posa ya appui militaire te ntango mosusu français po bazali na posa bakalme ba gilet jaune vraiment balimbisa biso tozali na posa te ya renfort militaire ni na kote ya ebale na biso ni na bamipanzi lolenge bazali koinfiltre biso kasi susi ezali lokola uta le 30 juin 1960 tokomaka bongo bansomi yango ntina nesonge nzina fumukuzukia muzala panda na ngola bakutimie po nini te bangunza ya religion africaine totambolaki makolo koya te na ndako ya mosala ya ambassadeur ya Belgique mpo ya koyebisa bango ete esengi na bango batika bongo République démocratique ya Congo po lelo tozali na 58 ans ya kozala bongo bansomi ekoki tokomi babange tokomi bankoko bana babiso moto ya 58 ans mwana ya ye azali koboto nkoko ya ye bakomi koboto talantina iyetambosi biso tina ndako ya mosala nesongenzi ya fumukusu kia muzana panda na ngola lokola mokambi ya mouvement i spirituel bakoti na kati pe bongo barepresentant ya bangunza bakei bongo kosolola na ambassadeur message moko na memo kolimbolela bango ete esengi na bango batika bakongole batambusa mboka na bango po basinyaka mokanda ke kobanda mokolo ya lelo République démocratique ya Congo bakomi bongo basomi esengeli na biso to goûter fruit ya indépendance koliki ya tango nyonso kolandaki chef de l'état azali koloba conseil oui mais ingérence c'est non mais ezali kokoba à la grande surprise na bandeko baindo bazali kobete maboko kobenge bandeko na bango botia provision etumbe kobima kuna yango tolobi combattant diaspora okoki to défendre mabele en étant christianisé okoki te non plus ko défendre mabele étant islamisé talantina ena lelo tolobaki soko tolobaka na mosika lelo tokoyoka na solo tozalaki ya mikolo mibale nsima lelo tozongi lisusu mpo ya koyoka na solo na bango tokolikia tozali awa tozali kokoba tokozila biyano ya ambassadeur ya Belgique esengi na bango bayeba ete mboka ye tozoka bonsomi mboka ye ezali na ntina te bango bakoma kokoluka soko tokosala baélection biso moko tose dirige soko tokosala maponami biso moko toloba liloba na ntina ya maponami na biso kasi toboya ingérence soko union européenne azali na ntina ya kotinda force militaire atinda na France atinda na Belgique atinda na Grande-Bretagne esika ba gilet jaune bazali kosakage biso awa balingaki baélection ntango biso tozali koloba baélection te toyokana na ino yembo ya baélection bango baimpose batiaki mokolo ya baélection tondimi tokenda na baélection boya ingérence ni ya Belgique ni ya France ni ya États-Unis talantina toyaki awa na ye soi-disant noko oyo toyebi te soki abotama na mama ya nani awa na République démocratique ya Congo talantina ya boyei na biso totina toakompagnaki nesongenzi na fumukusu kia muzanga panda na ngola awa na ambassade ya Belgique tozali kokomba na bino tolanda na ino bandeko ndenge baze ya kotuntuka awa liboso ya ambassade matondo
assuré que la politique ça peut être toko banda kobenga mpona diyana inepa uko po ete soki ntango moko eza ya koloba kimia ezala bozonga na bandako mobulu te toyaki awa kotika mokanda tosilisi tozongi na bandako lobi tokokenda tokozwa lisusu maloba po tokokende kotikela susu bitenyo mosusu tokosenga bino bosala kaka lolenge bosali lelo